mbote mbote ndeko Ludovic na sepeli na emission na yo na sepeli pe lolenge to yambi baninga na biso bao bauti ekolo Congo ba ndeko nanga ba ekotanga na Benin na likanisi oyo programme oyo ya biodiversité informatique etali nyonso ya bomoi pe boyebi ke RDC ezali mboka oto bengi na kifalansa méga biodiversité et singelaki ba imboka basala nyonso ekoki po na programme ya transition écologique natina nini natina ete mboka na biso toyeba ko gérer malamu malamu oyetali mayenyo setali bomoi na mboka na biso. Ya solo lokola baninga langa balobi ngape nazali mulakisi toye kobakisa mayele awa po tozali balakisi po ezali musala bapesa biso na mboka na biso tokozonga mboka na biso po tokolisa mayele na bandeko na biso totiki kuna na cadre ya enseignement pe lisusu kosala ba oyo tolobi ba projet po toye ba ko gérer biodiversité na biso malamu malamu. Benin ezali ekolo moko malamu na vandi na Benin tangu nyonso na sepeli na Benin. Benin ezali mboka moko ya kimia na sepeli nango malamu makasi pe na lingi yango mingi. Na vandi mambula mine awa na komananga beninois na ningaka atasi na melaka ba jus ebele ebele vraiment na mesana na liaka kom na mesana na nga na komananga bomo mesano na koma beninois ya solo et puis na ningaka pe oyo tobengi aloko banane atasi ezali madesu na loso basangisi balambi yango wana tobenga. Lilo basu kezali kake nalingi ete emission ya moto moko bomoi moko ekende liboso po lelo yo na nzela ya culture lingala ekei musika ebanda banda kala na nzela ba musicien ba yembi ezala ba oyo baza na musique profane ezala ba oyo baza na musique religieuse donc culture na biso ekenda musika tango na kutai na ndeko Ludovic na moni émission na ye na YouTube na lobite ndeko ezali malamu po baninga mususu ba yekola lingala na nzela na yo na tondi botondi ndeko lik émission na yo ekende liboso to monana. Merci beaucoup.